merci na bino nyonso bandeko nanga bakongolais wapa epa bozwami lelo eza kafukafu ka kafu. na eh? nde nalobaka tobandi deja nde bolingaki vérité elanda bino tina bandako na bino na matoi partout bisika bozwami na kolandaka bansango na bino na cambe news

bayi mboka bakotambwisa mibeko biso moko bapeple tozelaka mpo na botambwisi mboka natambolaki panda desour nde bomoningai lisusu te na bilili na etando eke nalobi esengeli namemela bana nkongo bakongole bakongomani

politike ezali boyangeli ya bopelengeni mai boyangeli ya solo ezali na misala ya mboka mpo nakolakisa bana mboka boniboni batambwisaka mboka nde babengiango polikbio gi banakinshasa bazotunanga bana kongo nazwi bapel wap epai na moréal mama moo mama isabel nkema

kanda tezwa te, te. eza nde misala chase lom eza te olobaiaononoaoplaioabaonaideo nabiso eanabeadd directe de discipline balongolaki e na ilégalité balobaa slote na nzelayaslo te na ndeo nangab amabnd sokiai eh? bon, mabundi te bolimbisanga mabunda eh? Donc des counangas à longo là Jean-Marc et l'influence na Bango, au bilinga qui bosse le monde Assemblée nationale ou à nanako naémo konga nan mongala. Asalimabé à longo Jean-Marc la vérité finira triompher. Eh Balobina Jean Oiti Trande vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. et la vérité vous rendra libre.

lelo émissio ezaa na toushe partout bandeko bapolisie bazolela nao tushe mpe poe na bino ndenge toyoki bato nyonso bayibaki mbongo ya leta bakozongisa ndeko na nga wili bakoanga boyokaki ye wana toyebi te soki bakobanda dosier naye mokolo nini prose ya 5 jor ezalaki juste mpo na bandako ya kotonga bamaiso préfabriké mei bokoyoka lisusu

nde eh, boloba bino mo bosimaaci beton bana pompa bozlelbolobiasserelei e eh, namp e, wana yaompezalain tozlinga badae bapoiie wanaitkomata olasemti tolobi boaaeobozlelassyaayaba ya mbu wanayaompa anabazokoa binoboeaoyeiaboloou

oyibi mbongo odétourne ebeleya bamilio yo moko obombi yango olie mbongo efonionne mbongo e, e irle lelo tozolela crise éonoie eza re nayngo tonaloba libulu nayngo esika euti boyinga wana na bakonzi ya mboka ntango adétourne azwi mbongo wana o bave na bahe ana so ba so e bazaka kotambola na foli ya mbongo obiso tozosoufrir nakanisi babase nanga nyonsobase na nga ya nilo base ya faci beton na nilo bolobi bozosoutenir base na nga yanilooooliooiryprpbbongobalobbazadriiiiatvenayo uiceezosala mosala nayngo soko détourne mbongo ya letat bakokanga yo e na gouverneme ekobima tosengi bagénéral bagénérau oyo bakosimba bainstitution ya mboka na la police naf c

akobenga bino bamama ya solo bokopona esika wenze ya mbudi kimbwala kamunganga dgc ekozala wapi mpo basalango na semetiere ya kinsuka olie place wana eza place ya bien public bakosala wenze ya malamu mpe ekodégage kameme ambutellage oyo eza koleka wana napesi bandeko nanga nyonso barasha bangiloli bamama nanga beya beatrice mondonga bolobi bozozelanga boza ebele émission eza émission ya politikue mai soki naza kopesa bino bambote parske boza base nanga bamama na nga terase awa mama na ngai thérese bolobi bozolanda biso bamama na ngai nyonso bozala scocher na chaîne na bino boponi na moréal na états-unis bobenginga Eh, jpndoba etafe bobenga bolobi bozolanda biso de près napesi bandeko nyonso mbote papa na biso dimimoukeni nabosani yo te napesi yo mbote na libotana yo nzambe aprotégé bino bozala toujours likoló tokoloba nyonso na lingala émissio na bino yango bozelaki bi na filet tokobangani fachi beton félix chilombo beton beton beton